dans le Seigneur. bandeko mibali kati na Nous basi saluons pe kati na nkolo chaleureusement tous ceux qui, dans le monde entier, sont maintenant tozali connectés kopesa mbote na baye nyonso to bazali kolanda biso na cette réunion de singa Zurich. na koutaka na mboko na Zurich. Dans l'une des dernières prédications de mercredi soir, na le frère Franck baliteya oyo nyonso tolandi Psaume oyo asuka ya 71. mercredi ya pokwa oyo esimbaki nga na motema Psaume Ce 71 passage est resté dans mon cœur de sorte que je litangi ne peux oyo m'empêcher de etikali vous nga lire vraiment na maintenant. motema na ntina na yango nayoki Psaume susu 71, epusami natangela bino verset yango 1 Psaume jusqu'au 71 verset 12. na verset 1 tina verset 12 En toi, Seigneur, je cherche le refuge, kati na yo nkolo nga naza koluka ebombeli na ngai que jamais je ne sois confus. tika ete nakoka koyokisa masoni Selon ta te justice, kolandelaka boyengebi na ngai boyengebi na yo bikisa kangola ngai mpe kitisa litoi na yo na ngai mpe esalisa ngai zala mpo na ngai libaka oyo nakoki kobombama na nzela nini ngai nakoki mikolo nyonso kobombana yo nde ondimaki tobikisa ngai mpo nete yo ozali libanga na ngai mpe makasi na ngai o nkolo na ngai verset 4 kangola ngai na bato na mabe oyo bayebi yo te na bato ya mitema mabe mpo nete yo ozali elikya na ngai o nkolo na ngai yo ozali elikya na ngai kowuta bomwana na ngai verset 6 wuta ngai nabosanaki epai na yo nabotamaki na bazalaki yo nde ozali likonzi na ngai yo oyebi ete na lolenge nini yo obengi ngai na pole mpe lokumu nyonso ezongaka kaka epai na yo verset 7 mpo na ngai bato ebele bazali komona lokola ngai nazali likamwa kasi yo nde ozali ebembeli na ngai monoko na ngai etondi na kosanzola yo mpe etondi na masanzoli kaka mpo na kopesa lokumu kobosa na ngai te ntango nakomi mpaka mpe kotika ngai te ntango makasi na ngai ekiti na verset 10 mpo na ete baenemi na ngai bazali kotelemela ngai oyo bazali koluka kufa na ngai baza koyokana bazali koloba ete nzambe aboyi ye tolanda ye tokanga ye mpo nete ye azali na mobikisi te o nkolo verset 12 kokende mosika na ngai te o nzambe na ngai salisa ngai sala mbango bikisa ngai oyo solo bandeko basi mpe mibali oyo ezali solo losambo ya koganga mpe oyo verset 3 ekomi monene mpo na ngai mpe natanga yango lisusu na verset 3 Psaume 71 tika ete ozala mpo na ngai libanga oyo ozali nakoki kobombama mitango nyonso solo tozali na libanga oyo na nzela nini biso tokoki kokangama mpe tokoki kotika yango te mpe tokopesa nkolo matondi mpo napesi biso eliki ya ndenge oyo mpe nsima na verset 9 kobwaka ngai te ntango ngai nakomi mpaka kotika ngai te wana ntango makasi na ngai ekiti oyo solo ezali losambo moko koganga moko tozali kobela epai na nzambe yango eza nde posa na biso ete nkolo azala ntango nyonso kati na biso ete nkolo akoka kopambola biso so lelo atindela biso liloba na ye oyo ye akanaki euta kala mpe biso tolingi biso nyonso topambolama na mokili mobimba totelema mpo na kobondela nzambe oyo azali moyengebeni oyo tata na biso azali na likolo toye lisusu na ntango mpo na koyoka liloba na yo liloba oyo ya solo nkolo yo tindi basali na yo uta ebandeli mpe tozali kozongisela matondi mpo nete yo ozali kobatela biso na liboko na yo ezali kokamba biso mpe ozali kolatisa biso na nguya na yo na molimo na yo mpe tozali kozongisela matondi mpo nete yo ozali ntango nyonso elongo na biso mpo na moko na biso pambola biso
na bozindo ya ngolu na yo batela biso elongo pepesa biso makasi topikiliki pesa lete tobima wa topambolami tozongisi matondi epai na yo mpona elikio monene mpe tozali kokumisa nkombo monene nkombo ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Je voudrais lire de Psaume 138 ngai pe nangi natanga Psaume 138 à partir ya verset 1 tina verset 5. Psaume 138 à partir ya verset 1 tina verset 5. Tango mosusu esengi biso totelema mpona tina na yango. Psaume 138 na verset 1. Ngai nazali kozongisela matondi kouta na motema na ngai mobimba. Nazali kozongisela yo matondi liboso ya bato na yo na kongumbama liboso na temple na yo mpe ngai na kokumisa nkombo monene na ntina ya ngolu na yo mpe boyengebeni na yo mpona ete likolo ya nyonso oyo nkombo monene yo komisi nkombo na yo koleka monene. Tangu ngai nabelelaki yo opesaki ngai yano. Yo opesaki ngai lisusu makasi pikiliki mpe eyaki na motema na ngai. Verset 4. Bakonzi nyonso ya mokili bakozongisela matondi o nkolo mpona ete bango bakoyoka liloba ya monoko na yo mpe bango bakoyemba oyo ezali makambo minene ya nkolo mpona ete nkembo na Nzambe ezali monene mpe tokoka kovanda kimia tobondela Nzambe na nguya nyonso. Dans une grande profondeur de crainte, na mozindo monene oya bobangi une grande reconnaissance pe biso zali kokanisa mingi pe kopusana na ngolu na etumbelu na ngolu. Tozali koloba na yo merci mpona ete yo opesi biso esika oyo pe obulisi yango mpe baye nyonso bazali kokota na esika oyo yo ozwi bango lokola likabo na yo mpe ozali kobulisa bango. Nzambe na nguya nyonso biso elike na biso ezali na presence na yo mpona ete liloba na yo ekoka koyelakola biso na seku yo nde obikisa biso mpe nyonso yo okoki kopesa biso. Oui, solo nous avons l'impression d'avoir foulé un sol biso tozali komona ete réellement toniati oyo mabele na bule mpona ete yo ozali kosolola na biso. Kolo biso topesi yo matondi mpona ete yo deja aussi koyei kotala biso na nzela liloba na yo mpe koyemba nyonso toyembi. Soki biso tokokaki koyoka mongongo na yo oyo ozali koloba na biso bolongola masapatu na bino mpona mabele oyo bino bozali koniata yango ezali bule mpona ete nkolo yo ozali kosolola na biso. Ezali oyo esika tosangani te nde ezali bule to bakiti oyo tovandi kasi bato oyo yo ozali kosolola na bango oyo pe bazali koyamba yo oyo bazali kondima yo. Nkolo tobeleli yo okoka koya ozwa oyo ezali droit na yo katikati na biso, tia biso pembeni na ntina ete tokoka kaka koyoka mutu mosusu te kaka yo moko nde ozala kolobela biso ete na mbula mobimba tokoka koyoka mongongo ezali koloba ete botala bana basi mibali pe ya mibali pe basi na nzela na bango na yo moni
boboto na ngai natina nango biso tokomi malamu tokomi bule na nzela mosala oyo osalaki ndenge onyokwamaki mpo na biso tozali kondima yango yo nzambe oyo azali na bomoi yo okomi mobikisi na biso na nzela na Yesu Kristo oyo azali nkolo na biso mpe tozali kozongiselo matondi mpe tozali konetola kombo na yo yo ozali na makoki azwa lokumu masanzoli wi lokumu masanzoli mpo na libela na libela yo ozwaki buku mpe ofungolaki bilembo mpe olakisi biso mabombami nyonso tokoki sasa ipi kopusana pembeni na yo sasa ipi wana yo omoni te biso tokoki na miso na yo tokoka koyoka oyo molimo ezali koloba na mangomba o nkolo nazali kozongiselo matondi na lolenge ete olakisi biso bozwi na yo oyo yo opesi biso na kofungolelaka biso liloba na yo mpe kolakisa biso mokano na yo topesi yo matondi mpo na sango oyo yo opesi biso na ntango na suka mpo na koyebisa lingomba na yo ete ifo babima bazala bato batiami esika mosusu mpe yo ozali kobongisa yango mpo na mokolo monene ya bozongi na yo kolo tika ete molimo na yo ekoka kokunza biso mpe biso nyonso na tozala na bobangi moko wana makilano ezingi biso tozali kogangela milimu nyonso oyo ya mabe ebima na kati na sala oyo mpe tika ete kaka molimo na yo edondwa na esika oyo mpe liloba na yo nde esala mpo na lokumu mpe masanzoli ya kombo na yo oyo nyonso bazali nanu kozanga kondima mpe bazali konyokwama na mitema na bango na lolenge na ndenge bakoka kozwa wana yo ozali kati na biso kokangolama nyonso mpe oyo nyonso moyini akokaki kobeta bango ekoka kosimba bango te mpo nete yo ozali awa kati na biso molimo no nde ezali kovanda kati na biso mpo na kotatola na baoyo bakangami ete bakangolami ete bango bazali so bakangami te mpe yo ozali kotatola ane moko ya ngolu ya nkolo mpe koloteya ntango na lobiko tozali kopesa matondi mpo oyo ozali kati na biso aleluya lokumu masanzoli konetolama ezonga na kombo na yo amen kolo yo okoki na masanzoli okoki na masanzoli yo okoki na konetolama o nkolo na biso osanzolama ozwa lokumu masanzoli konetolama adoration yo okoki na nyonso yo okoki na konetolama amen amen tokoki kofanda lokumu mpe masanzoli ezonga na nkolo mpo na ngolu na ye oyo biso tokoki kososola te kasi nde tozali kobika yango na nzela na yango biso totelemi wana na liloba oyo ya litangi oyo elobi ete ngai nazali kosala ngolu na oyo ngai nalingi nasala ngolu azali kopesa mawa na ngai na oyo nalingi napesa ye mawa tokende
na muzindo ya liloba awa tomoni awa ete na biteni ya likambo oyo totangi na psaume 138 na verset 1 ngai nakonetola nakosanzola na motema na nga mobimba nkolo ngai nakonetola oyo na bamiso na banzambe mpe ngai nakokitisa matambe na ngai na ndako na yo mpe nakokumisa kombono mpo na boyenge bene na yo mpo na ete kotalaka nyonso koleka kombo na yo kombono nde eleki monene koleka. Lelo na ngai naloba na tina oyo musala oyo liloba ezali kosala kati na biso musala oyo liloba ezali kosala kati na biso balingami toyoki liloba na nzambe na nzela ya ndeko Branham oyo ndeko Branham aza koloba ete eloko nyonso esalami na nzela ya liloba nzambe nde alobaki mpe nyonso toyaki na bomoi ye alobaki mpe eloko nyonso eyaki na bomoi liloba na ye etondi na nguya nyonso mpe yango ezali na makoki na bokonzi ya kokela yasali mpo na biso liloba neza oyo ya monene na verset 3 ntango ngai nabeleli kombo na yo nabeleli monene na yo yo opesi ngai nguya opesi ngai pikiliki mpe makasi eye na motema na ngai tokoka lisusu sasa ye mpe wana biso tozali koyoka liloba oyo na bule tokoka kososola ete nzambe asi apesa biso eyano mpe makasi ya sika nguya na ye ekoka kozwa esika na bomoi na biso na mitema na biso mpe na lolenge wana epesa biso makasi epesa biso ete tozala na elikya lisusu ya sika katikati na biso toboni tozalaka ntango nyonso tolembi tozangaka makasi kasi ntango nzambe azali koteya biso tozoyoka kotuta biso eke makambo ezali kowumela te na presence ya nzambe ntango tozali koyoka liloba na presence ya nzambe nyonso ezali kokoma différent bao balembi bazali kozwa makasi baoyo babungaki bazongi na nzela bamaladi babikisami wana toki toza na liboso na nzambe nyonso ebongi na biso ebongwama na biso na nzambe eloko moko te koyi kotikala ndenge ezalaki lokumu masanzo elizonga na mboko mpe yango ekosala makokokana na kondima na biso na psaume 103 yo opesi biso makasi epikiliki na motema na ngai bakonzi nyonso ya mokili bango bakozongisa matondi epai na yo ntango bango bakoyoka liloba maloba ya monoko na yo wana ekozala nsima te wana liboso te wana nsima nani akoki kopesa matondi kowuta na motema na ye ezali kaka baoyo bazali koyamba maloba ezali kowuta na monoko ya nzambe lokola ezali ya solo batiango kati na mitema na bango mpe wana bakoki kozongisela nkolo matondi ntango bato bazali koyoka maloba na outi na monoko na nzambe biso lelo tozali koyoka yango lelo biso tokoki kopesa ye matondi wi yo mpe lokola yo mpe na ntango nyonso tokoka koloba yango tobalobela biso babete ntango biso tozali na presence ya nzambe makambo nyonso ilfo ebongwama soki yo oyaki motema ya kolibukana yo koki susu kozala mitema ya kobokana te soki oyaki olembi ilfo bima wa yo ozali na makasi ozwa makasi ya sika wana ntango tozali koyoka liloba na nzambe nkolo azali pembeni na biso na verset 5 ya verset ya psaume 138 tokoyemba munene na yo munene ya nkolo mpona ete nkembo na yo eleki munene kwimbo na yo eleki munene wana ya solo
me banani bakosala yango epai kaka liloba na ye ezali koteyama epai nini bato bazali kondima liloba na ye mpe esika oyo bato oyo ye afungoleli bango liloba ezali nde wana ye azali koloba mpe ye azali kosala. Na Jérémie 23 liloba oyo eyebani na verset 28. Jérémie 23 na 28. Etika ete mosakoli oyo amoni ndoto epesameli ye aloba yango lokola ndoto mpe oyo na nzela na ye nzambe apesi liloba atatola kaka liloba na ye kolandana na bosolo. Biso tozali awa te na bandoto ya pamba te kasi oyo ezali liloba oyo ya motuya ya bule ewuti epai na Nzambe mpe nalobaka na yango mingi kati na ministère Frère Branham. Ne s'agissait jamais de dire quelque chose ye azalaki koloba maloba kaka biloba aloba te kasi etango ye azalaki koloba yango ezalaki koloba maloba na Nzambe. Basakoli ya Nzambe bazali oyo bazali kotambola na liloba na Nzambe bango bazali te na makambo ya pamba bango baza koloba kaka oyo Nzambe azalaki kolobela bango mpe oyo nyonso bazali na libota na Nzambe bazali kobika kaka na lipa oyo na bomoi oyo ezali liloba na Nzambe. Liloba yango oyo nyonso eteyameli biso. Oui, allons dans Luc chapitre 5. Soki tokende mokanda ya Luc chapitre 5 mpona tokoka komona mosala oyo liloba ezali kosala kati na biso. Kuna na mercredi oyo eleki liloba oyo etutaki nga na motema. Na Luka chapitre 5 na verset 4. Quand il eut terminé son discours, wana ye asukisaki koteya ayebisi Simona pusana na mai tambola likolo na mai mpe bobwaka bafile na bino mpona bokoka kokanga mbisi. Simon alobi ete nkolo biso butu mobimba tobwaki bafile na biso tokangi eloko moko te kasi awa yo nde otindi biso ngai nakobwaka monyama na ngai. Et sasa yipi tala ete makambo nyonso ebongwanaki. Liboso bango basalaki na makasi na bango bazwi eloko moko te kasi awa basali ata makasi moko te kasi bakangi bambisi ebele mpe bakokaki kobenda minyama na bango te. Oyo sekre ezali ete kaka na nzela ya liloba na yo makambo esili ezalaki lisusu na likambo mosusu te mpe tolasosolaki epete ayebaki ete nkolo ye nde azali koloba ete na nzela liloba na ye ngai ifo nasala yango. Na verset 6 elobi ntango ye asali yango bango bakangaki bambisi ebele koleka wana monyama na bango elingaki kutu kokatana. Awa wayeli ngai katikati na makanisi lopwa ya liloba ezali ndenge nini mpona ntango yo ozali kosolola na baoyo bazali kosalela yango mosala bango ekomaki makasi de telle façon ke balingaki kodinda meme mpona monyama na bango etondaki. Nkolo azali koloba na mopepe te kasi azali koloba elaba oyo bazali na kondima. Wana biso soki tozali na makasi ya kotya liloba oyo na misala na biso wana tokomona monene ya liloba epai na nzela nini biso tozali kotia mosala na Nzambe
na liloba na kati na musala wana munyama na bango elingaki kokatana. Na verset 7 basali babengi bandeko na bango bazalaki na babwatu mususu ete baya pe bakoka kosalisa bango. Bango bayaki pe babwato mibale nyonso etondaki na bambisi na lolenge ke yango ngai kodinda. Liloba na Nzambe ezongaka pamba te soki esali mosala te, kasi yango ifo ekokisa oyo nini na nzela na yango Nzambe atindaki yango. Petelo n'avait pas seulement assez, ou bien assez, n'avait pas assez dans son propre filet. Petelo na filet na ye pour remplir les deux barques. Azalaki na oye koki pone ete tango kokanga mbisi même de s'enfoncer dans l'eau à cause du babwatu mibale oyo etonda na bambisi pone ete bambisi ezalaki mingi kati na filet wana. Ka sekre ezali ete kolanda na liloba oyo yo olobeli biso. Hier, nous avons lobi un très beau mariage tumojwaki mariage salaki libala moko elekaki ya kitoko na église moko méthodiste pe na bandeko mosusu bazali kati na biso awa pe ngai natangaki liloba ya Yohani mibale yango wana alobaki te o nyonso tu akoloba na bino bosala yango o soki biso tokokaki kotia liloba na Nzambe katikati na mosala wana biso tokobika oyo ezali monene kokokisama ya liloba wana ntango biso tozali kotia yango na mosala tokomona monene na Nzambe soki tokozala obéissant. Oui, ebongaki na Petelo asala kaka oyo Nkolo asengaki ye asala. Soki asalaki yango te eloko moko ekokaki kosalama te. Nzambe alingi ete biso tozala oyo bato oyo bazali kotia liloba na Nkolo na mosala. Bato bazali kopesa elikya na bango epai na Nzambe na ndenge moko ya sika. Ntango mosusu tokoki kobanda koloba ete Nkolo ngai nasali na makasi na ngai nameki na makasi na ngai nasali na ndenge nakokaki kosala na makasi na ngai nameki nyonso kasi nakoki te. Kasi Nkolo akoloba ete yo tatola kaka liloba pe Petelo azalaki na boyokani moko lokola biso ye atali makasi na ye ayebaki makambo ebele na oyo etali makambo ya mai ezali lokola ngai na yo tokoki kozatia makanisi na biso na makambo oyo toyebi butu mobimba baluki bazwa mbisi kasi eloko moko te babundi kasi bazwaki eloko moko te. Ntango mosusu moko to kati na bango akoki kolemba na makasi oyo nyonso akokaki kosala to koluka kotala baposa na yo me totali ete eloko moko esimbaki te. Kasi bandeko balingami lelo oyo efo ezala mpo na yo mpe mpo na ngai mokolo oyo lokola ya Petelo na badisiple mosusu lelo oyo azali kosolola na biso oyo tokokaki te na makasi na biso na bakonaissance na biso
à nous oh na biso tokokaki te biso tolekaki pembeni makasi na biso eselaki lelo aza kosolola na biso lelo aza kosolola na yo azosolola na ngai kasi ezali na motuya tokoka kozala na même réaction ke Petelo tokoka kotala baesheke na biso te bapasi na biso te na baoyo esimbaki te ntango na kala te alleluya kasi tokoka kososola ete ntango na Nzambe soki ekomi lelo oyo mpona bomoi na biso ete nkolo na biso alingi te lelo oyo alingi atelemela badeception na biso alingi olakisa nguya na ye alingi ete biso toyeba ete lelo oyo yango ezali kolakisa ntango bato bazali kotosa liloba na ye mpe bango bazali kosala oyo ye asengi bango. Amen. Biso tokoki na kozalaka na elikya nyonso mpe na bosembo nyonso koloba ete loba na miso na liboso na Nzambe lokola Paul alobaki ete tobundi butu mobimba toboma mbisi tozwi te biso mpe tokoki koloba ete nkolo biso mpe tomeki nyonso biso tosali makasi na biso na nzoto na ndenge nyonso kasi eloko moko ebimi te kasi oyo kaka mwa mokiteni moke oyo ya liloba yalobaki wana kaka mwa point virgule nde ezalaki kokabola yango kasi ezalaki kaka ete wana kotalelaka liloba na yo ngai na kobwaka monyama na ngai. Bandeko mibali mpe basi bandeko bakamaradi na ngai tika ete ezala lelo oyo lisolo ezala mpona yo mpe lokola lisolo ezala mpona kobika na yo na Nzambe koloba na ete kokoka na liloba na yo. Alleluya. Wana ngai nazali na botosi nazali kotosa liloba Nzambe alobi na ngai ntango biso zali kotosa liloba ekomaka monene mpe biso tokoki komemela nyonso tokoki kozwa nyonso oyo ye alaki biso yango ekozala lolengi wana ndenge ezalaki na ntango na Petelo bwaka monyama na yo mpe bokomona ete bokokanga mbisi ebele. Oui, ya solo ameka kobenta monyama ekokaki lisusu te mpona bwatu na ye me ekokaki mpe bwata ya ndeko mosusu oyo azalaki pembeni na ye mpona ete bango mibale bazwaki mbisi koleka oyo ezali Nzambe na biso ye azali sembo sango biso zali kolemba biso zali koloba ete nkolo tomeki nyonso wana biso tokoki biso te mpe mbala moko toyoka na pwasa nkolo azali koloba na biso biso tozali kosala oyo alobi kosala yango vraiment na elikya nyonso mpe tokomona nkembo na ye. Na Luka chapitre 8 na verset 11. Luc chapitre 8 na verset 11. Oya solo liloba ezali koloba liloba lokola momboto na Luc chapitre 8 na verset 11 na suka elobi ete momboto yango ezali liloba na Nzambe kati na kondima liloba na Nzambe yango elonami kati na biso lokola momboto ewuti na Nzambe mpe yango ezali kobotama kokola mpe liloba ezali kokokisama mpe oyo nkolo alaki biso yango ekokokisama na évangile ya Yohane Jean chapitre 15 à partir ya verset 18 ekomami ete soki mokili alingi belingi bino te yebe ete alingaki ngai te liboso na bino na verset 19 soki bino bozalaki bato ya mokili wana mokili elingaki kosepela na bino lokola baoyo ya ye
ou comme étant du monde. To lokola bato na mokili. Kasi bino bozali bato na mokili te. Pe ngai naponi bino kowutaka na kati na mokili. Na ntina na yango mokili ezali koyina bino. Yango nde verset 20 ezali kolanda. Bokanisaka liloba oyo ngai nayebisaki bino. Mosali aleki mokonzi na ye te. Soki banyokolaki ngai, bango mpe bakonyokola bino lokola. S'ils ont observé ma parole, soki bango babatelaki liloba na ngai, ils observeront aussi la bango mpe bakobatela liloba na bino. Wana solo yango nde ekomami katikati na Biblia. Kolo alobaki na tango wana na Jean chapitre 20, lokola papa tata atindi ngai, ngai mpe nazali kotinda bino. Jean 20:21. Nazali posa moko kaka ezali ete tofungola mitema na biso mpe tokoka kotatola liloba oyo ya solo, liloba oyo ewuti na Nzambe. Soki tozwi verset 20 na Jean 15, bokanisa na maloba oyo ngai nalobelaki bino. Biso ebongi na biso mikolo nyonso tokanisaka liloba na Nzambe, tokoka koyamba oyo alobaki na biso. Biso mpe tolingi ete tokoka kokoma kotya liloba na ye na mosala kati kolanda na kondima. Petolo ye akokisaki yango. Omoni ete ntango yango ekokisaki na ntango wana mpe miracle ekomisamaki. Boyebi ekomamaki na nsima na Luc chapitre 5 na verset 8. Ntango Simon Pierre amoni yango, ye akweyaki na makolo na nkolo, akweyaki na makolo na ye, afukamaki liboso na Yesu. Alobi ete nkolo, kende mosika na ngai, pona ete ngai nazali mosumu. Alobaki te, nkolo omoni ndenge nini ngai nasali makambo kitoko. Ye azwaki ta banda komikumisa, kasi ye akweyaki na miso na Nzambe. Ayebaki ete makasi na ye esukaki, makasi na ye memaki na eloko moko te, kasi kaka liloba na Nzambe yango nde ezalaki liboso na ye lokola oyo ezali kokokisama. Balinga mitangu liloba na Nzambe ezali kokokisama na bomoi na biso. Biso tokozala lokola Petolo, tokosala lokola ye asalaki. Biso tokovanda te tofungoli munoko na biso mpona kobanda komikumisa te, kasi biso tokokitisa matambe na biso. Mpe tolobi ete nkolo, longwa mosika na ngai, nakoki te mpo naza mosuki te. Ngai nakoki te ete yo okoka kozwa koyokela ngai mawa, yo yokeli ngai mawa. Nakoki te solo ete yo okoka kosolola na ngai, mpe ngai nakoka kokota na présence na yo. Boni toza komona bato baza kopesaka ba témoignage, bazali komikumisa, wana komonaka lokola ete bango bazali kaka bato oyo Nzambe azosala na bango to baya na makambo ya koloba. Kasi likomi elobi nini? Oyo alingi komikumisa amikumisa kati na nkolo mpona kolakisa ete Nzambe na biso azali oyo ya mawa. Petelo elekelaki ye mpe libwakaki na makolo na nkolo, alobi ete nkolo, longwa mosika na ngai, ngai nazali mosumu. Liboso na Nzambe tozali koyeba ete biso tokoki te, na liboso ya oyo azali moyengebeni, biso ozomona ete toza bayengebeni te. Biso wana tokokweya liboso na ye mpe tokopesa ye nde lokumu. Na Jean 17 na verset 6 ekomami ete ngai nalakisi kombo na yo na bato oyo yo opesaki ngai.
na oyo bazali kati na mokili. C'est à toi qu'ils appartenaient. Yo nde bazali oyo ya yo, Tu me les as donnés. pe yo nde opesi ngai yango. Et ils ont gardé Pe bango babateli ta parole. liloba na yo. Amen. Oui, nous l'avons souligné. Wana Amen, ezali que solo, et nous tozali continuerons kobeta à le faire. sete wana pe tozali kokoba koloba yango. Oui, en ce temps, Wana na tango oyo ezali na motuya, garder la parole ezali de Dieu. kobatela liloba na Nzambe. Oui, Ya tout solo cessera un jour. nyonso La parole de ekosuka, Dieu demeure. kasi liloba na Nzambe ekovanda seko na Sur seko. cette parole, Pe c'est sur cette kokokana na parole liloba oyo que nous avons cru. oyo biso C'est sur toyambi, cette parole oyo biso tondimi, que nous sommes sortis. nde biso Bien-aimés, tobimi. de même que le Seigneur a donné Lolinga les moko ndeko instructions moyenge à beni Pierre lokola Petelo, et aux Nzambe apesaki autres, bainstruction na et qu'ils Petelo les na ont bamisusu, appliqués. pe bango bakokisi De la même yango manière, le Seigneur nous na parle lolenge dans sa moko parole pe ce wana jour. nkolo azali Vous, koloba na mon biso peuple, kokokana liloba na ye lelo. sortez Bino du milieu d'eux, libota na ngai séparez-vous, bobima ne touchez à katikati rien na bango, d'impur. bokabwana na bango, Alors, bosimba vous eloko ya serez mabe mes te. fils Pe wana et mes bino filles, bokozala bana basi, et bana je mibali pe bana serai basi votre ya Dieu. Nzambe. Selon 2 Ngai na Corinthiens 6, kozala verset 17. Nzambe na bino. Et 2 maintenant, Corinthiens nous 5, pouvons 17. dire Pe aujourd'hui, lelo tokoki koloba te, Seigneur, kolo c'est sur ta parole otalelaka que nous liloba sommes na yo, sortis. Amen. na nzela liloba ndo nde biso Alléluia. tobimi. Alleluya. Sur ta parole. Kokoka na liloba na yo, biso nde tobimi. Amen. Est-ce que, oui, cela nous a fait du mal? Est-ce que yango esali biso mabe? Quel est le résultat? Nous avons reçu la plénitude. Résultat nango Nous avons ezali reçu nini? plus que nous ne Tozwi pouvons oyo supporter. nyonso Nzambe Quelle aprometaki biso. plénitude de la Bozwi nyonso révélation et de la ya gloire de Dieu koye ya bososoli, nous a été donnée. bozwi nyonso ya koyeba Nzambe yango epesameli biso. Nzambe atindi mosakoli na ye sa parole. na liloba na ye Parce qu'il a promis, mpo na ye nde pourquoi alakaki il l'a fait. nde akokisi yango. Et nous, Pe biso nous sommes les bénéficiaires. tozali ba oyo bazali Nous kozwa sommes liloba oyo. ceux dont les filets sont sur le point de se rompre. Biso tozali ba oyo bazali na monyama etondi mbisi mpe ezali kokoka kobima te mpo nete Nzambe asali biso bolamu mingi. Une des générations depuis que le christianisme existe. Outa christianisme ezali koexiste, nanu tozwi bagénération te oyo bapambolami lokola biso En ce temps. na ntango na suka. Pensons au nombre de millions qui passent. Totala bato ebele ebele oyo na mokili bazali koleka mosika na oyo Nzambe azali kosala. Jeter le filet. Bwaka Petelo, bwaka monyama Celui à qui le Seigneur na avait ye nde parlé. na nzela na ye nkolo alobaki amen. Mpe na nkombo na nkolo Oui, seul celui à qui le Seigneur a parlé kaka peut oyo agir et marcher. moto Nzambe azali kosolola alobeli ye nde akoki kotelema kotambola mpe na botosi ya kosala oyo nkolo alobi. S'appliquait autrefois aux prophètes et aux Yango moko mpe ezalaki kokokisama na bantoma kaka na kotalelaka liloba na nkolo bango nde bakendaki na konzelaka na liloba ya nkolo. Abraham akendaki, Noé asalaki arche, Moïse abimisaki bana na Israel kaka kolandana na liloba oyo Nzambe alobaki. Eli abendaki bato ebele kuna na Mont Carmel mpe ye azongisaki hotel na nkolo mpe basakoli nyonso bato nyonso oyo na Nzambe batelemaki mpo nete liloba yango elobelamaki bango. Lelo mpe ngai nazali na bosembo vis-à-vis na bino, nakokaki kolobela bino te na telema wa soki nkolo alobelaki ngai te. Nakokaki kozala na esika te soki nkolo alobelaki ngai te. Oui, ya solo. Soki ngai na kotelema nazangi liloba wana ezali na ntina moko te. Ngai kutu na koprefere nakanga porte na ngai mpe ngai moko kutu na kokota mpe te nakoyebisa bamisu bokota te
tokoki kotelema kaka soki nzambe atindi moto, tokoki koloba kaka soki nzambe alobi. Eza na bato ebele bazali koloba wana nzambe alobeli bango te, kasi nzambe apesi biso sango moko oyoki ndenge tozali se sentir lokola Petelo. Biso zali kotelema likolo na bato te, kati tozali kokweya na miso na nkolo toloba ete o nkolo, biso tozali bato na masumu, biso tokoki na eloko nini mpo nete yo obenga biso, yo okoka benga biso liboso na yo, mpe wana reconnaissance ezali koya mpe kobanga ekoti kati na biso na motema na ngai na bomoi na biso. Bato nyonso na nzambe bazalaki kotelema liboso na nzambe, bazalaki koloba kaka soki nzambe ndatindi bango, mpe bango basalaki oyo nzambe asengaki basala. Ya solo lipamboli ezalaki kopema na bato bazalaki na botosi. Botika ngai nakoka koloba na bino, monene oyo ya nzambe ezali komonisama ntango bino bozali na botosi, ntango bino bozali kolanda mpe bozali kotosa oyo nzambe alobi. Soki tomeki na makasi na biso tokoki te, na suka biso tokokutana na nkolo, ye alobi liloba na ye na bomoi na biso. Bala moko nyonso tu ekokoma différent, ekokoma bokeseni na kokokana oyo ezalaki liboso. Wana osali ata makasi moko te to makanisi moko te, mpe tokokitisa matambe na biso na miso na nkolo tolobi ete o nkolo, yo osali makambo minene mpo na biso. Alleluya. Mpe liloba mosusu na 1 Jean chapitre 4, 1 Jean chapitre 4 na verset 6. Nous sommes de Dieu. Biso tozali ba oyo na nzambe, oyo ayebi nzambe ye akoyoka biso. Celui qui n'est pas de Dieu, oyo azali ya nzambe te, ye akoyoka biso te. Yango nde wana tozali koyeba molimo oyo ya solo na molimo oyo ya kokosa. Nzambe alobaka kaka te na mopepe, nzambe alobelaka na liloba na ye oyo ye atie kuna na kati ya chandelier, oyo afungoli kouta na kiti ne na ngolu. Mpe ba oyo nyonso bazali ya nzambe, bango bakoyoka liloba oyo nkolo apesi lokola elaka euti na nzambe mpo na ntango na bango. Amen. Yango ezali facile koloba ete nazali kondima oyo nzambe alobaki na Moïse, to alobaki na Abraham, to na Eliya. Yango ekozala mapamboli te mpo na biso te. Ngai mpe yo ebongi na biso tondima lelo oyo liloba oyo nkolo oyo alaki mpona libota na ye na ntango oyo bango bazali kobika. Sino tokoleka mosika na oyo nzambe azali kosala. Wana nzambe ye mpe akoleka mosika na biso. Na ntina na yango oyo ezali ngolu monene oyo biso toyambi, ngolu ya koyoka liloba oyo molimo azali koloba na mangomba. Amen. Mpo nete baevangeliste to bato bazali koloba eza na ntina moko te, kaka oyo molimo azali koloba na lingomba. Mpe molimo
par le vent. ezali koloba pamba te azoloba na mopepe te kasi nzambe azali kopakola mafuta na basali na ye basakoli na ye mpe liloba na nzambe nde epesamelaki bango batindamaki na liloba na nzambe na molimo na nzambe mpe bango bazalaki koloba bapusami na molimo santu. Oui, iyo biso tokatami ngenga ete ezalaki lolenge wana mpona frère Branham ye azalaki moto nzambe atindaki na lolenge moko wana ngai mpe nakoki koloba ete Yohane Baptiste ye mpe azalaki moto oyo nzambe atindaki liboso ya boya ya liboso ya nkolo mpe na bokatami ngenga nyonso na motema totondami mpe na autorité ya nzambe toloba ete ndeko Branham azalaki moto nzambe atindaki liboso ya boya mibale ya Yesu Kristo. Na ntina na yango bato bazokanisa ete tozangi mayele kasi na suka bango bakomona ete bato bazangi mayele wana bango nde batondi na mayele mpe oyo bazali kokanisa ete bango bayebi mingi bango bakozala lokwa maboma bazali na buzoba kaka na liloba na yo. Jean ayaki te mpo na ye moko alingaki te mpe komami na ntina na ye te ngongo moko ezali koganga na esobe bongisa nzela na se na nzela na nzambe ezali 40:3 mpe meme nzambe wana nde alobaki na Malachi 4:5 nakotindela bino elimo sakoli liboso ete mokolo monene ya nkolo ekokoma mpe mokolo yango ekozikisama lokola moto monene mpe nyonso ekozika. Yohani ye akokisaki elaka ya liboso ye ayaki na molimo mpe na nguya na Eliya mpe nsima ya 2000 ans mpe mokili ezikaki kaka te kasi sasa ipi kasi ntango oyo Eliya asuka ye akosala ni akokɔta na mosala wana esambiselo na nzambe ekobeta mokili oyo mpe biso tozali kozongisa matondi ete biso tolandi makambo ya bilobaloba te kasi biso tozwi litatoli oyo ya solo ewuti na Biblia. Tokoki koloba ete nkolo wana kowuta na eloba oyo olobeli biso totiki nyonso nsima na biso kaka kotalelaka liloba na yo biso tondimi oyo yo obongisaki mpo na biso. Nazali koyebisa bino yango ekomonisama biso tokoka koyamba oyo ewuti na nzambe oui ya monene koleka moko te akoyokisama soni soki azali kotia elikiani epai na nzambe. Lelo oyo tika ete kati na yo elikia moko ya sika ebotisama pikiliki moko ya sika makasi ya sika na ntina ete tokoka koloba ete nkolo wana kotalelaka liloba na yo biso nde tosali kokisa sasa yipi liloba na yo kati na biso mpona ete biso tozali kondima yo kowuta mitema na biso mobimba na ntina na yango biso tosali kaka kokokana na liloba na yo mpe bino bokomona likomi kokokisama katikati na biso nyonso. Tososoli liteya oyo ebendami na kati ya Liki 5
Est-ce que Dieu a pu nous parler? Wana nzambe asololi na biso Ta déception, ete ton kolemba na yo incapacité, bapasi tout na yo ce nyonso qui n'a pas réussi oyo nyonso esimbaki te na bomoi na yo yango ekosuka aujourd'hui. yango esuki lelo amen lelo oyo Tu dois entendre ebongi na yo la koyoka parole du Seigneur. liloba oyo ewuti kaka na nkolo Aujourd'hui, tu dois apprendre lelo oyo fo koyeba que la parole de Dieu ete liloba na nzambe ezali kokokisama na bomoi na yo yango oyo ekozonga pamba te lelo oyo fo opesa nzambe masandoli mpe koloba ete nkolo ngai nazali moto nakoki te longwa mosika na ngai mpe na kimia nyonso okoki koloba ete o nkolo tika tozala pembeni na ngai mpe wumela na ngai wana ntango mosusu tozali kokanisa ete tozali komona ete tokoki te mpe tokoki koloba ete nkolo okende mosika na biso nakoki te mpe kote mosusu mpe tozali koloba ete o nkolo wumela na biso mpona ete butu ezali koya mpe mokili elingi bato balingi balala eloko na moko ezali mpona moto azali kozwa ntango liloba ezali koteyama tika ete oyo epesamela yo na nzambe mpe ekoka kokoma eloko monene katikati na yo tika ete na ntango oyo nkolo apesa na moko kobika moko abika libiki moko na nzambe tokoka kotelema amen tobondela ntango mosusu tokoki koyemba liso biso nyonso loyembo oyo ete ndenge nini ngai nazali wana lokola ngai nazali ndenge yango ekokaki kozala ezali makasi na ngai te kasi kaka yo nde makila na yo ezali kosukola ngai mpe ezali kopetola nga masumu na ngai tonguma mito na biso tokanga miso na biso mpe tofungola mitema na biso ntango mosusu ezali na bato moko awa ete wana nzambe atuti mitema na bango ntango mosusu yomoni makasi oyo ozalaki kosala kasi elonga moko ezalaki te lelo oyo na nzela makasi na yo esuka lelo oyo yo ebongi otya elikya na yo na nkolo lelo oyo ebongi tomona ndenge nini liloba na ye ezali kokokisama na bomoi na yo mpe monene oyo ya kokokisa liloba ya na nzambe solo. Le résultat ne suffira pas seulement pour toi. Il y aura de l'abondance. Résultat kweka mpona ote kasi okufulisama okotondisama na mapamboli mpe bato mosusu bakopambolama na lipamboli na yo amen kokoka na eloba na likomi ekomi ete ngai nakopambola yo mpe nakosala ete yo ozala une source de bénédiction. Ntango mosusu eza na baoyo nanu bapesi bomoi na yango epai na nzambe te mpe bango baza kotambola nanu na matambe na nkolo te kasi bato oyo nzambe asembi mitema na bango eza bato oyo esengi baya liboso na ye wana biso totie ye miso na biso mitu na biso engumbami soki motu moko azali tamoni tokokanisa ye na mabondeli yo tombola kaka loboko na yo merci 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 yo
Que Dieu vous bénisse. Tikete nzamba pambola bino. Que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bino. Y a-t-il d'autres? Soki misusu bazali. Le Seigneur est proche de nous. Nzambe azali Sa parole kati na biso. est valable aujourd'hui. Liloba na ye ezali na motuya lelo. Pona yo, pona ngai. Que personne n'ouvre les yeux. Pe mutu moko afungola miso na ye te. S'il vous plaît. Wana azali kosenga bino. Bandeko mibali pe basi tozali biso nyonso na kati na bwato moko oyo ya solo tozali komimona lolenge moko tolingai tosala makambo ebele kasi ozomona ete makasi na biso ekoki te tala ete lelo nkolo ayekokutana na biso mpe azali kosolola na biso tosala oyo alobi mpe tomona ete liloba na ye ekokisimi na bomoi na biso lokumu sanzole ezonga na kombo na nkolo na biso toyemba lisusu mwa nzembo oyo lokola ngai nazali ndenge yango ekokai kozala ezali na makasi na ngai te kasi yo nde makila na ezali kosukola ngai ekomisa ngai peto kolongola masumu nyonso mwana mpate na nzambe ngai na ye tata na biso ozali yo likolo kouta na motema na ngai mobima nazongisi matondi na yo mpona liloba no na bule moko te na baoyo bazali kotia elikya na bango na yo bakoyokisa masoni mutu nyonso azali kosala kokokana na liloba na yo ye akomona kokokisama liloba na yo ye akomona oyo asengaki ekokisami mpona ete okoki kobuka liloba na yo te tokolongola yango tokolongola bilaka na yo kasi nkolo yo oyebi posa ya moko na moko posa na biso makasi oyo nyonso tokoki kosala nyonso ekoki te tozali kotala na nsima makambo ebele ekokamaki te elaki na ntina moko te nkolo moyenge beni lelo toye epai na yo lelo yo osololi na biso kaka kotalelaka liloba na yo biso tolingi kosala mpe kondima solo kokokana oyo olobeli biso mpe biso na tomoi ete tokomidinda mobimba mpona ete tokomona oyo yo olakelaki biso nkolo moyenge beni yo oyebi baoyo nyonso baoyo nyonso bazali konyokwama nanu to bango balembi to batoni bamemi mikumba nazali kobondela yo nkolo sasa epe sasa kaka ntango bakoka kondima bandima ete nyonso ekokisami ete satana alongisami ete lifelo yango elongisami mpe bokonzi na nzambe ya moyini likolo ya bana na nzambe ezali lisusu te biso tokomi bato bakangolami tozali libre o nkolo oyenge bei ekosenga ete ntango biso tozali toyoki liloba mpe na suka ya liteya yo koka kosala kati na biso okoka komonisa liloba na yo mpe yo kokisa yango kati na moko na moko nkolo nazongisi matondi na bandeko nyonso mpo na bandeko nyonso mibali mpe basi batela bango pambola bango kamba bango na lolenge ete tozala mapamboli mpo na bamisusu mpe mpo na biso mpe tokoka kosimbama tokoka kopesanama makasi o nkolo twana posa ete bolingo oyo ya liboso ezonga mpe kokangama oyo na bonzambe
etondisama katikati na biso nyonso. Alleluya. Lokumu masanzoli na kombo na yo kaka eza nde na nzela liloba na yo basakoli batelemaki kotalelaka liloba na yo nkolo yo omemaki sango na yo kotalelaka liloba na yo biso mpe totelemi biso mpe toyoki mpe tondimi oyo olingaki koloba na libota na yo na ntango oyo. Merci nkolo. O nkolo. Alleluya. Lokumu masanzoli ezonga na kombo na yo, kombo no na bule na pesi yo masanzoli pone ti osali makambo minene biso totondi na esengo mpe yango tokoloba na yo ekomonisama ekoki kozonga pamba te me ekokisa o mosala oyo yango otindaki yango. Sapisa ye mpe nkolo tozali kobotela tobondela biso nyonso mpona bayo nyonso bayoki liloba na yo na semene mobimba. Tozali kobondela yo nkolo mpona baporte oyo nyonso yo ofungwama mpe bamitema oyo nyonso esengisi koyamba liloba na yo. Topesi yo matondi oyo nzambe na moyengi beni mpona ete yo ozali kokokisa liloba na yo. Yolobaki te na kotambola liboso na yo mpe ngai na kokweyisa eloko nyonso ezali kokangama mpe oyo ali kobuka baporte nyonso oyo ya makasi yo osala ngo na mikolo nyonso na bamboka nyonso mikili nyonso mpona ete bana na yo bayoka liloba bayoka kobengama oyo ya suka bayoka liloba na yo babima mpe bakoka lisusu te bazingama badinda. Kolo tika tozwa lokumu biso totondisami tondimi ete kolo tozongisi matondo topesi yo lisusu mpona bareunion ya Pâques nkolo solo nkolo tika tozala pembeni na biso yo yebi makasi na biso na nzoto kasi biso tozali na elike epai na yo ete yo kosala nyonso makambo malamu lokumu masanzoli onetolama nkolo na kombo na yo. Mona oyo nyonso batambo batie matambelo batie maboko nango likolo nkolo nandimi tosalisi bango mpona ete yo ozali katikati na biso. Pambola biso, pambola biso, pambola mpe bandeko babalanaki lobi kolo tozongisi matondi epai na yo mpona bato mibale oyo obimisaki na eglize methodiste mpe yo olakisi bango nzela na yo fungoli bango liloba na yo pambola bango tozali kobondela yo pesa bango ngolu bakoka kose sentir à l'aise bama malamu katikati na biso mpe bakoka kozala esika na bango katikati na libota na yo. Bazali kobondela nkolo mpona bilenge nyonso bazali kopesa yo bomoi na bango nkolo natini te opambola bango mpe osala te bazala mapamboli. Merci mpona biso nyonso salela biso nkolo mpe sala makambo nene lisusu mpona lokumu ya kombo na yo. Alleluya. Amen.